Le Congolais, Wabino Molobeli Mboka, sentinelle ya RDC, le prophète surnaturel King Élysée. Lelo na poto solo la, poto moni mabe koti. Na yebiete, peuple congolais, article 64 ya constitution lobiete, premier ministre esengeli auta na majorité na parti politique ou regroupement politique au bazali majoritaire na parlement. Ndenge totali makambo ezoleka emonani polele que IDPS yende akozwa primature. Oui. Wanande tolobi na lopoto, la logique oblige IDPS à soit primature. La logique aussi oblige deuxième force politique parlementaire, c'est-à-dire IEDC, à soit présidence ya chambre basse. Mais peuple alingi kamerete. Président de la République na sepelaka mingi po yoka ngai. Yoka pe bandeko mosusu babundela kama belé. O bazo bunda pona intérêt ya mboka. Très cher président, Kamere en 2006 a postulé comme député national Azalaki na 110 000 fois. Na 2023, 17 000 popularité de la société, batwa na confiance na été pour nini Kamere ayiba mbongo. Ya programme ya 100 jours. Marché central Yambo Ngobila na lokuta na yalo bake azo ko bongisa yango ezalaki soki mutu avo bakanga marché central zando soki mutu ayibi bazobenge kamere atikala lokola référence ya moyibi ya mbongo ya l'état. Alors monsieur le président oza garant de la nation, ya bonne marche ya institution okoki ko benga Kamere Kolobanaye en tant que garant de la nation, apesa moto mosusu na INC. Nga nazalaka na pièce contre pièce. Ndeko Kisombe a démissionné na INC. Na raison nini tolanda. Kamere azali exemplaire te. Kamere azali motoyo soki lelo monsieur le président ozolandangai que Azali président de l'Assemblée nationale 2 ans après au Kolongolaye peuple à Kolongolaye pour ba président ba commission parlementaire a robanda ko bundisa bango ko influencer bango na ba rise na ye ba loi mususu a kolingele kate monsieur Kamere o Azali caméléon mobomi Namboka Congo, monsieur le président et peuple congolais, ba Rwandais na ba occidentaux baza ko utiliser 3K. Ba Kamisat Joseph Kabila, Katumbi na Vital Kamere. O bazali na service ya mindele po mboka na biso bongate. Kamere azana double casquette pe Kamere aza moyibi. Tolanda ndeko ya Longwe na INC. Pièce contre pièce. Yambo tolanda moto alongwe na INC. Tolanda papa oya yebi Kamere malamu. Tolanda nami. Information donc Bundesvision azali toujours au créer cette place oyo bazali kosuka mais nous on essaie un peu de pénétrer quelques centimètres nassés. Tozali na ndeko congolais azali papa Nabiso à qui je vais accorder la parole. Abana d'abord pour se présenter. Bonsoir papa. Je m'appelle Jean. Azamuta Bukavu. Pour la première fois ici devant la caméra de Bundesvision, qu'est-ce que vous pouvez nous accorder, qu'est-ce que vous pouvez nous dire comme message sur la situation actuelle que traverse notre pays, le Congo, entre autres par exemple la situation de Vital Kamere que vous prétendez bien connaître? Je ne prétends pas les connaître, mais je les connais. Ah, c'est une bonne chose alors. Prétendre et connaître, c'est deux choses différentes. Alors, c'est pourquoi je vais vous parler ça en Swahili. Je vais parler aux autres en Swahili pour qu'ils puissent entendre.
Kamere, il n'est pas congolais. C'est connu de tout le monde. Son père, son fait père, il s'appelait Constantin. Cet homme-là est venu de l'autre côté de la rivière Ruzizi, Rwanda. Rwanda. Il est où tout Rwandais, Kamere? Il s'est fait engager pour la première fois dans la société de la plantation Kenkina. Il était clair que dans cette plantation, à l'époque coloniale. Et après, cet homme a quitté son travail, puis il s'est fait engager à chose à l'ex, enfin, on appelle ça présentement Kadeza. Kadeko, maintenant. D'épargne. Alors lui, il travaillait dans la caisse nationale d'épargne du Congo belge du Rwanda Burundi. C'est là où il a évolué quand il a quitté là où il travaillait. Et après, il a été mité. Kamere est né à Bukavu. Ça, c'est un fait, c'est acquis. Et son père a été mité à Léopoldville à l'époque. C'est toujours nous sommes dans l'époque coloniale. Kamere est Rwandais Hutu. Toko lingate na institution ou bien ya parlement, motambu sinangwe sala un étranger. Tozo bundi sa étranger. Tozo telemera étranger. Et j'aimerais dire au président de la République, ayebi yango, la répétition est pédagogique. Monsieur le président, loi Tchani na parlement elekate. Ba telemela yango. Mais élection au président yozui, c'est grâce à loi Tchani. Cela veut dire quoi? Qu'est-ce que je veux dire par là? Tolobaki mopayate mwanamboka. C'est ça la loi Tchani. Congolais de père et de mère. C'est pourquoi Katumba a échoué. Parce qu'il est étranger. Kamere azali mopaya. Quoi qu'abotami na Bukavu. Kamere azali mopaya. Cause Assemblée nationale était. Monsieur le Président, Biso nakati na parti politique la Sentinelle. Et ngai attend que la voix des sans-voix n'aille qu'au proposer yo Monsieur Lutundula, l'actuel ministre des Affaires étrangères. Azali Moutoum, un homme de paix, un homme non conflictuel. 2006 en 2011, Monsieur Lutundula Azalaki, premier vice-président de l'Assemblée nationale. Kamere Azamobomi. Même Lingomba oyo azali kokamba eza ya ba bandi na lobaka pièce contre pièce yangoyo pièce contre pièce na yakate pona sepelisa batu botala elengo yo ndenge ba beti ye na parlement Nicolas Kamere parti à ma bandit tane bazo beta ba membre ya INC ba bandi parti politique ya ba bandi policier azawana azosa de l'autre côté. Policier avandi kimia. Monsieur le Président, vous êtes les garants de la nation. Il y a bonne marche à l'institution. Okoyeko benga Kamere oyebisa ete apesa mutu mususu. Kamere à cause de la présidente de l'Assemblée nationale était. Monsieur le Président, Okondi Melanga, que le loyo balobi Kamere président de l'Assemblée nationale, peuple a kobimana balabala. Bato bako tomboka. Surtout parti oyo zali autorité morale. IDPS bako digérer en côté. Justice asalaki mosala mabe. Atiki Kamere. Asokoli ye atiki ye. Mais 100 millions ekenda wapi. Kamere aza exemplaire te. Aza double casquette. Monsieur le Président, récemment, le jeune frère de Kamere a postulé na Bukavu pour à la gouverneure. Kamere Aboyi a déclaré na kanisa ki aner kobengi saye
ndeko ya Kamere leki na ye biologique le médecin alobi Kamere le jour il est avec Fachi, la nuit aza avec Babomi Amboka, avec qui Kabila, Katumbi et Kagame. Oyo ba mindele ba tie pour ba déstabiliser Mboka na biso. Monsieur le Président, je suis la voix des sans voix. Na yebi ko yo ke la kanga. Na loba likambo ya François Béa. Na loba likambo ya Oyo Gentini Ngobila. Na loba likambo ya Fortina Biselele. Il y a des personnes Oyo na mandat na yo. Ndengo lobaki Berer ya passé kozonga te. To comprendre. Président, l'erreur est humaine. Mais oeza mandat na yo ya suka que Kamere abana ko empêcher ba loi mususu ba voter yango. C'est un manipulateur. Il est au service des Rwandais. A commis ça INC li gablo na ye. Ngana za pièce contre pièce. Et comme le col à l'église, papa Koufi, moi a remplacé ba collaborateur na ebité so ba kobenga bango ba bandaka musala ya Nzambe na papa bana bakomi lelo batambusi ya l'église o ba bandaka na papa musala na Nzambe ils sont négligés. Tolanda Ndeko Kisombe, pourquoi il a démissionné de l'INC? Coordonnateur national de la cellule de relations avec les mouvements associatifs de la société civile Namatisa volume congolaise UNC en sigle. Yes. Concerne ma démission du parti. La INC. Monsieur le Président national, Kamere. je viens par la présente déposer ma démission de l'UNC non sans regret. Sans En effet, regret. au vu de la dégringolade du leadership constaté par vos scores personnels aux élections législatives, passant successivement de 100 000 voix en 2006 à 90 000 voix en 2011, puis à 80 000 voix en 2018 et à 17 000 voix en 2023, la preuve est irréfutablement faite que l'homme a tout perdu, et ce, malheureusement pour des raisons dont la responsabilité lui incombe. Car l'usage et l'installation des pratiques politiquement et moralement condamnables de mettre les différents acteurs politiques et collaborateurs de son parti en conflit interminable dans le but machiavélique Bon, Mouta Boye, face à la présidente de l'Assemblée nationale, est destructrice et autodestructrice. S'ensuit la banalisation de la méritocratie et la normalisation du mépris, de la reconnaissance du combat à juste titre, ainsi que des sacrifices consentis avec d'extrêmes souffrances et dangers par les collaborateurs et camarades d'autres provinces. Dans le même sens, le tribalisme, le clientélisme, le népotisme et la coterie instaurés en mode de fonctionnement quotidien par le président national de l'UNC ont eu au fil du temps pour conséquence l'exclusion de toute possibilité d'émergence pourtant dûment méritée des membres du parti originaires d'autres provinces. Nakatiawa, président de la République, peuple congolais Botelema, force du progrès. Baleki nanga ya taxi moto, tobengi bino communément wewa, ba kinoise na ba kinois, Botelemela Kamere, enlekate. Talandenge parti ya ba bandi, parti ya ba miyibi, ba beti elenge oyo, lokola muyibi. Policier avandi azotala ndenge bata INC bazali, ko beta ndeko ba beti lokola aza muyibi te. Na mituni ba force du progrès bozalaki wapi. Na mituni bandeko na biso ya taxi wewa bozalaki wapi. Monsieur le Président, le Oyazalaki étudiant ya professeur Liaou oya Tikabiso Lutundula 2006 à 2011 Azalaki premier vice-président Kunana Assemblée nationale Ayebi Moussala, un homme de paix, un homme non conflictuel. Kamerazo Alingi Ayo bâton dans les roues. 2006, 100 000 voix. Kamere. 2006, Obimina 100 000 voix. 2011, Okitina 90. 2018, Okitina 80 000. De 80 000 à 17 000 voix, peuple a vomir yo. Mais comme Oza Moutou Makasi,
oza mutema mabe, oza na mission ya kotia président de la République ba bâton dans les roues pe ko boma lingomba. Un président ya premier ministre fazala même na libota na yazala exemplaire. Président de la République oza exemplaire. Ba oza la président ya mboso tomoni aza exemplaire. Oyo azalaki na Sénat, oyo actuel Sénat, le président sortant, baadi, toyoki na koko sote na mwasi, ton na bana. Mais Vital Kamerhe. Bino Soboyebi, molonga na ye Amida. Ba kutana na ye wapi. Amida azalaki na, mutu ayebi Amida malamu Jibe Mpiana. Président, peuple congolais boyebi. Maman Agnès ayebi Amida. Pourquoi bakabwana na Jibe Mpiana pona asalaki adultère na petit bébé Ramazani. Amida komina monsieur Didi Kinwani. Didi Kinwani ake potona Mida. Didi Kinwani ake potona Mida na anniversaire ya mama ya plutôt ya Didi Kinwani. Na 4 anniversaire bavandi kaka na téléphone karaboy. Téléphone, kakaboy, Amida ba tic tic, tonton, Didi Kinwani grand maître à Timba. Baona Kamerhe azo solo la na Amida. Ye mwasi ya Didi Kinwani. Ayoki posa ko se soulager atiki téléphone nzamba za malamu. Didi Kinwani azo téléphone bo Kamerhe a commis, Didi Kinwani a répondre. Anniversaire ya mama ya Didi Kinwani beba ayebisi ba papa na ye na mama na ye lobby ache Amida na avion na aéroport azonga susu na ndako na Gombete aboma di bala pe partout azokende azoloba akozala première dame azako envier couple présidentiel Amida azoloba partout yakozala première dame. Une femme qui n'est pas exemplaire. Au Congolais, nous soyez qui azala qui na o Jibe Mpiana bakabwani pona adultère akepa Didi Kinwani bakabwani ndako Didi Kinwani azobima na Kamerhe bakabwani pona adultère akeye pa ndeko Sassou na Brazzaville na kangi parenthèse lelo ya zongi ayenda zoko kamba INC akomisi INC parti na ye. Je parle d'Amida. J'ai le numéro ici. Obeti plus 33 766 19 98 88. Je reprends. Numéro Kamerhe et ça na WhatsApp. Plus 33. Le numéro n'est privé. 766 19 98 88. Makamuna solo na Kamerhe boyebi amote mutayambanga nani Amida oya loba nanga ezana litomba ko lobate uzwa numéro yo ndeko benga bokomona koyamba Amida batu mingi balongwa na INC à cause ya Amida. Kamerhe atiki parti na mwasi oya tangate. Kamerhe atiki mwasi oya zana témoignage ya mabe akamba INC. C'est le président. Quoique l'article 78 et lobby était, il y a constitution, parti politique ou regroupement parlementaire, il y a Liboso et Kamba. Primature, deuxième force politique, il y a Monde Kamba Assemblée nationale, mais pas Kamerhe. Président de la République, Benga Kamerhe, Sololana Kamerhe. Président de la République, senga vidéo oyo tan Kamerhe bimi na prison. Premier jour beaucoup tana na ye. Je suis un criminologue de formation. Nasala na demiap, monsieur le président. Et je n'étais pas n'importe qui. Officier des renseignements. Quoique je suis serviteur de Dieu. Le colonel qui était là, Mississippi, il est de l'Équateur. Et plutôt il est du Katanga. Tokena na bango na matadi. Mais l'adjoint de Mississippi, c'était moi. Tobana Demiap. Directeur général, c'était le général Sikatende. Directeur, il y a département, il y a renseignement, c'était le colonel de Mississippi. Son adjoint, c'était moi.
Je suis un criminologue. Natala Lolengo Olakisa Esengo, monsieur le président, Yagoyamba Kamere. Mais Yazalaki très frustré, très mécontent à Linga Kayote. Il travaille pour son ventre. Azo Bundisayo na Kabila. Azo Bundisayo na Katumbi. Les 3 cas. Basangani na 4e cas. Kagame. Bamindele bazako utiliser bango. Oiza mandat no ya suka. Président, na premier mandat, Obundi Sami 3 ans. Ce n'est que 2 ans, Mosala, RDC Mobimba Tobete Lio Maboko. Mais au mandat ya suka, Kamera Kanelio. Kamera Zana Posa Kozala, premier ministre était, pour yebi constitution. Abimi, 2e force politique parlementaire, Alingas à la présidente et Assemblée nationale, pour Achayo bâton dans les roues. Et cette constitution, et Sengeli, va réviser encore. Quand je dis va changer, mais réviser. Tout ça dans l'article 217, monsieur le président. Et l'obinini. Ce qui RDC a un conflit na ekolo mususu. RDC a cédé et teni à ma belé na ye. Na ekolo wana bazali na problème. C'est Joseph Kabila. Kamer était là. Ponanini, Balingi. Le pays est déjà balkanisé. Quand le peuple congolais vous dit que le président Fachi Alinga balkanisé Mboka, yeba constitution, yeba nini zoloba, bozoloba nanga mikolo zoloba te, naza journaliste te. Na journaliste te, je suis président des partis politiques. Nakoko tikate Assemblée nationale et kende kaka boye. Kulutu Honoré Ngwanda, alobaki eloko ya mutuya monsieur le président. Pièce contre pièce. Kulutu Honoré Ngwanda alobaki eloko ya mutuya. Voilà. Mais le président c'est dit armé dans ma boko na biso Fachi. Honoré Ngwanda. Mais président Fachi a zongi armé na boko ba congolais. Nande konaye Jean-Pierre Bemba. Kulutu Honoré Ngwanda. Nyarugabu Rwanda tuti. Lobbying na niveau ya bamindele na ambassade pe na poto. Nyarugabu Rwanda tuti. Membre mosusu ezali Léon Kengo Adondo. Rwanda tuti. Ba ekala fanda pe na biso banda kala. Mais azende kona bango. Kobosa na ngote. Azeko participer na nini na système na bango. Ye Moussa na ezali wana ko noyauté classe politique congolaise. Mosusu yazali pour la classe politique congolaise comme un Vital Kamerhe. Voilà. Yé pour la noyauté opposition congolaise. Donc au moment où Rwandais va côté sur le plan politique, va continuer na pouvoir bazali, na opposition bango bazali. Mais pas ignoce bazali ko contrôler pour que Congolais n'aient pas. Paix à son âme na Kulutu Honoré Ngwanda. Paix à son âme. Kamerhe Oza Rwandais Hutu. Ton oncle paternel, grand frère de ton père, azalaki général epai ya Biarimana. Bakanga ki e asamba na Arusha kuna na Tanzanie. Alors, monsieur le président, nako senga na yo, osolola na Kamerhe, oza garant de la nation. Oyo banaye apesa mutu mususu. Bande konango basala science politique balobi boye. Il y a la dictature négative et la dictature positive. Monsieur le Président, ça est la dictature positive. Dans la dictature négative, Kabila, Natango naye, président et assemblée, montu ya parti politique naye, président, premier ministre, montu ya parti politique naye. Yoza yumate, oloba yango toyoka. Oza na bonne éducation, pe okola malamu. Mais tala lolenge kani Kamerhe. Rize kile. Kamerhe muyibi. Kamerhe l'homme à double casquette. Na moya zana yo président, na butu azana
na Kabila, na Katumbi, na Kagame, na ba occidentaux. Akokoza la président de l'Assemblée nationale. Na Congo tolobaka soko moni ndoki belela. Je suis la sentinelle de la RDC, la voix de sans voix. Nazo bundela mabele. Azalaki président, azalaki ministre ya économie, asali le côté. Kamere ministre économie, asali le côté. Mais moi à sa place, na lingaki na deza oyasali, na tombo l'agriculture ya mboka na biso. Na sala ba zone agricole. Na longo na ba zone agricole, na sali ba banque agricole, ba crédit agricole. Ba agriculteur basalaka na elongo na lisanga. To banda ko exporter loso, matungulu, ndembi, pombongo ekota dollar ekita. Tant que tozali ko exporter ba biloko na biso ya mabelete na domaine par exemple agriculture, dollar ekotikalaka ko kitate. Kamere n'a rien fait à Japon, à Boy. Et à votre connaissance, monsieur le président, ainsi que peuple congolais, 80 millions il y a contrat Congo na Japon, Kamere a 80 millions na poche. Aner bosala ka musala na ko telemela binote. Demia bosala ka musala devoir na pesi bino yango. 80 millions de dollars Kamere a na poche. Na coopération Japon RDC akenda Japon akutana ba japonais ba solola na bango 80 millions et bima na poche. Et peuple congolais balobi justice ya Congo etiki Kamere. Président de la République alobi état de droit justice ezali indépendante akokota na makambute batiki Kamere mbala moko mituka mibale 2 mituka ya Maserati boyebi yango amuibi atonga ndako na maluku ili moke zape maluku na ngambu ili ya moke atonga ndako na 100 millions lelo ali 80 millions. Monsieur le président de la République, Kamere aza muibi. Kamere aza moto ya double casquette. Kamere aza moto oyo akobundisa kayo balwa mosusu elekate ako corrompre, ako manipuler ba président ya commission, ako permettre pété bato mosusu basala ba motion, ako empêcher bato mosusu baloba na ba plénière ya ngana ye comme la voix des sans voix. Moi c'est la RDC. Moi ngaka kamabele. Kamera comme moi amida comme ko beta tolo nga première dame, akomi ko se comparer na molonga ni na yo Denise Nyakeru première dame, nga pena ko za première dame, nga ku d'ailleurs boy. Mais non. Tu bacha histoire ya Denise Nyakeru, bacha histoire na yo mais ata yo moko. Pe Kamere tolo bana Kinshasa mai kufela mbwa mopaya mutamela kango. Mais yo mela mai yo sa mopaya te. To kolbala makambetali politique. Peuple congolais, force du progrès, IDPS, MLC, Quinois, Mokolo bazo sa l'élection, puis il y a bureau définitif, bino nyonso da parlement. Soki Mokolo ane sengeli, au Kamere président ya parlement, immeuble wane kwe ya beaucoup esayamo. Policier oya salaki bazo betande kwa bengi Kamere moyibi. Policier kangi maboko. Mukola kolinga empêcher bino. La kisaye ke bino bozali souverain peuple. Mokonzamboka na yaki koyebisa yo. Pe koyebisa peuple congolais et parti au pouvoir. Biso la sentinelle, parti na biso ezali allié ya parti au pouvoir. IDPS botelema. Kamera moyibi. Kamere azali ko solola na batowana. 2006, 100 000 voix. 2011, 90 000 voix. 2018, 80 000 voix. Tango yibi kaka mbongo.
Ma programme est à 100 jours de 80 000 à 17 000. Kamere yoka pe soni ko. Kamere yoka pe soni. Congolais, bino ba homme politique mingi bosila soni. Bolinga ko bima avec honneur te. Pesa mutu mususu azala président Assemblée nationale. Pas toi. Peuple a côté les melayo. Mais l'autre tozobo ya président une année après balongo lié bache mutu mususu. Président tozan attend lisusu te. Tozan attend lisusu te. Président, vous n'avez pas droit na ba erreur. Yo moko lobaki, ba erreur ya passé ko zongela yango te. Batu bakolo Mobutu na 32 ans batala o asalaka na papa Etienne asalaka na Birindo te balobaka Mobutu. Kasavubu balobaka Kasavubu. Joseph Kabila na 18 ans balobaka Joseph Kabila batala ka bato asalaka na bango te. 5 ans etikali président. Batu bakolo ba yo pe na yebi ko sala malamu. Na yebi ko yo kingai. Moyibi pembeni na yote. Une femme qui n'est pas digne. À ça qu'on s'est comparé avec la première dame. Alors, il y a la première dame. Président Naya Kikarapona. Koye Bisayo, peuple congolais, particulièrement IDPS. Botelema. Moyibi, Kamere, Kamere, Moyibi, Kamere, Kamere, Moyibi, Tete Yete. Tokutani na mbalasima. Na baye balobi na rapora ni na legaka chaque semaine ite mbande konangai naza journaliste te. Nazali président des partis politiques. Bande konangai ya dialogue, Congo dialogue. Francine Ngembe, merci na Belgique. Na ebi ko kolekisa vidéo oyo. Leki nanga ingénieur Star Lima. Totonga Congo na Kinshasa. Okolekisa vidéo oyo. Papi Gene na Paris okolekisa vidéo oyo. Soki pe na bosani to na tangi kombo na yote eza po ndikamba mabele. Kamera koza la président de l'Assemblée nationale te. Na l'élection Kagame a utilisé qui Katumbi et Simbite. Président Leki. Lelo Kagame a utilisé Joseph Kabila. Babimisi Alliance ya Fleuve Congo, Bache Nanga, un civil à la tenue militaire. Azo formation comme colonel. Toujours baka. Bamoni ke komi kokoso na kolobela ngomba la sima. Baye kobimisa Kagame, Kamere, Vital Kamere, azala na institution pour atia bâton dans les roues. Debout Congolais, sauvons le Congo. Tangu zifweni, di badi ya kukumbana. Sayi inenea. Tangu ekoki. Sauvons le Congo. Nambalasi.